m'a confié, oh mon roi m'a confié. La terre dans le monde, moi je suis mon berger. Quand je me demande si je viens vécu parmi les hommes. Oh, alléluia. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, oh mon roi m'a confié. M'a confié. Moi je suis au passager. Quand je me demande si je viens vivre parmi les hommes. Oh alléluia. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée. Oh mon roi m'a confié. Demandez-moi quelles sont les traces qu'on m'a laissées sur la terre de vivant. Les jours où je vais mourir, quelles sont les traces qu'on m'a laissées dans le jour de mon départ? Quelles sont les traces qu'on m'a laissées les jours où je vais mourir? Quelles sont les traces qu'on m'a laissées sur la terre de vivant? Bonsoir, bonsoir les amis de Ariachou, bonsoir, bonsoir la famille, bonsoir à tout le monde, soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth, soyez bénis, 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 bénis au nom de Jésus. Ce qui est là, to la mouki, ngana yo to kutana air oyo, ezaka na grâce pengolu, ya moko o eza Jésus-Christ de Nazareth, o ya pesi ngai na yo pema, o lelo to kutana, to partager, makamto di to solo la bino lelo. Donc, Nzambe a pambola bino, lelo to lingi to solo la ngana bino. Donc, je m'excuse, m'appelle les okota, s'il vous plaît, boti korbenga. Parce que c'est vos benga et vos katanga direct. Donc on est dans le lobby, soyez bénis au nom de Jésus. Les lots tolingito solo langana bino. Souviens-toi du premier amour. Souviens-toi du premier amour. Vraiment nous avons apambola biso. Tozongi la bolingo na biso ya liboso, bolingo na biso ya liboso. Oyo eza Jésus-Christ de Nazareth. Oyo abate la rabiso, oyo apesi biso pema, oyo azopesa biso ya kolia, oyo azobate la bana na biso, abateli mabota, abateli mibali na biso. Donc ye wana za premier amour pour na biso. Donc là il va lelo direct oyo na sali lelo, eza juste pour na rappeler yo na ngai tozonge la bolingo na biso ya liboso. Donc souviens-toi du premier amour. Donc oyo eza bolingo na biso ya liboso eza Jésus-Christ de Nazareth. Donc nous avons apambola yo, apambola ngai, lelo toza pema lelo tozo solola. Donc nous avons apambola biso. Nous avons aza malamu mingi, nous avons aza vraiment bien, aza vraiment malamu. Pour mingi bakufi oto bota makina bango, peut-être bakoti décembre té, ba o peut to banana bango janvier, mingi to komani na bango tinde to kominga na lelo. Donc ce qui ngana lelo toza lelo na pema eza na volonté pe bolingo na yo. La ligne juste to partager na bino moi et loro moko ya monkie avant to banda na ko pesa bino moi témoignage car monkie pour na même 2 minutes et après to les kana sujet na biso. Donc, la ligne qui juste là, le bana nzambe, c'est Ariane, elle n'a banda qui n'a qui n'a mokili, elle n'a qui n'a mokili, n'a qui vraiment a besoin ya ko bala, comme basigner sur la ligne à côté na mariage, comme basigner sur la ligne à azala na kati ya foyer na ye, azala ye na mobali na ye, mais et pas na moi qui un peu difficile, na zomo la bandeko, ba camarades, ba amis. Bazo bala nga na na iza invité à mariage à batu nazo tia vraiment donc ngwasu mako ande to lobaka ngwasu na mariage ba ninga na kokota na piste na bini mais on ozonga ndaku e bana vraiment au déranger nga
naotuna nzambe nzambe pourquoi nengo pesi certains mariage pourquoi pas opesa pe ngai mariage opambola nga na bala nazala pe na ndaku na ngai ba vie mususu ezozala vraiment bien te pona biso bana na yo okoki opesa nga mariage te nayaki okota prière nakotaki prière il y a 5 jours nasalaki 5 jours à jeûne najenaki pendant 5 jours mpona kosenga volonté nzambe po apambola nga na mariage apambola ngai na bala nazala bien na vie na ngai na foyer na nga pe plutôt nakoti jeûne nasambeli nasalaki 5 jours na 5e jour prophète ayaki omona ngai atuni ngai sert à rien ti ogene osali ba prière message nini ozwi nzambe alobi na nini non nayebisi non prophète nazwi message moko te sauf que na bandaki kolota nde trop na retraite nde nazalaki na kati église na bandaki kolota naomona bamessage bandoto atuni ngai okoki oyebisanga bandoto na yo naexplikaki vraiment prophète bandoto na nga prophète ayebisi nga ke non oza béni bamessage nzambe azopesa yo simba yango komango vraiment na agenda oza vraiment béni nzambe opambola yo okobala ozala bien na foyer na yo nalobi amen atuni nga lisusu abi na ngai sikoyo nzambe alobi totuna yo sert à rien soki lelo yo nzambe apamboli yo na mariage nzambe abénir yo ndenge ozolinga nzambe apambola yo siko osalela nzambe nini nazalaki vraiment na rapidité ya korépondre po eza eloko nga nalinga mingi kosala nabi non ngasi nzambe apamboli nga na mariage ke apamboli nga na vie nakozala gagnère d'âme en plus nakobanda soutenir baorphelin nakopesa baorphelin babiloko kolia kosunga bato oyo baza na pasi soki naza nango alobi na ngai eza idée ya bien vraiment nzambe apambola yo mpo osala mosala nzambe mpona baorphelin bino tu boza awa na ligne j'espère que boyebi bopesanga bokombo déjà mama baorphelin mpona baorphelin déjà nasali esili te tokocontinue mais tosalaki quand même na volonté nzambe mais mpona koganye baâme ezalaki nga mwa soni naomona mpona yebisa motu ke non jésus christ ebanda osala nga soni nobanda nde nini nolobana bango nini mpo bandima baya na église mais tozalaki na prière lobi na prophète tozalaki na prière lobi na prophète na biso ayebisi nga temps ekoki nasala mosala ya nzambe donc temps na ngai mosala nzambe oyo nga na prometaki nzambe eza koganye baâme oyo eza bino boza en ligne bozolanda nga na minute oyo bino nde boza baâme ya nzambe oyo nzambe azoluka oyo nzambe aza na bino besoin tozonga na makolo na ye tozongela premier amour nayebi ke mingi toza awa en direct mingi baoloba nga kuti na baya na nga église nga sina naokende na nga église te baéglise wana baprophète wana si babayisa ngai naokende na ngai te naokende na nga te nakoma na nga osambela na ndako kosambela na ndako mpo na nga mwana nzambe oyo naza chrétienne na oyebi so ma sœur eza mabe pourquoi eza mabe yo osambela na ndako je pense pas osambela na ndako ozwaka temps ya ofongola bible na yo otanga makomi ya nzambe là déjà nayebi te soki osalaka yango gloire à Dieu mais soki osalaka yango te yango nde omoni esengaka biso tokende kosangana esika jésus christ nzambe alola bible eyebisi biso mibale moko te mibale misato soki basangani nga naza na bango soki osambelaka na mobali no na bana gloire à Dieu boza pe béni mais il faut kokendaka église koyoka liloba ya nzambe nde ekolakisa yo nzela parce que parole nde eza chemin yango mpe eza vérité donc nzambe apambola biso toza en ligne awa mingi baza desi mpo nga mpe ekomelaka nga nazalaka un peu desi koloba bapaster oyo bazofingisa nkombo ya nzambe baprofete oyo baza mingi lokuta baprofete oyo baotambola bien te bazotambola na kobanga nzambe te bazotambola bizarre et tout ngai vraiment na banoke esusu église te na banosambela nango na ndako mais ngonga na ngai ekokaki namoni non kosambela na ndako eza mabe po ekozala na bitumba misusu nzambe alakisi yo te akoki kolakisa mosusu ser mosusu bosambelaka na église moko akoki kolakisa prophète to prophétesse na yo akoki mpe kolakisa papa na yo molimo
Donc na église okoki ozwa message mosusu bitumba ezoya na foyer na yo, bitumba ezoya na vie ya bana na yo, bitumba ezoyela yo peut-être na musala nzambe mosusu alakisi yo te, peut-être mikolo wana bandaki kokoka vraiment kopusa na pembeni na ye te, mais akoki kolakisa mutu oyo aza pembeni na ye oyo aza connecté na molimo na prière pour bayelo message. Donc okima église eza vraiment mabe, eza mabe, eza mabe. Même si basala nzambe baotambola mabe, Bible eyebisi biso tika ye moko ajije basali na ye. Tika ye moko ajije basali na ye, tika ye moko a condamné basali na ye. Tika ye moko nzambe a naibite a punir bango, mais yote yonangaite. Yonangaite mutu tokoyi kosala ngo ke na tozwa place ya nzambe tokoma ba avocat ya nzambe, ba juge ya nzambe, ba policier ya nzambe, ba policière ya nzambe kokoma ko juger ke non pasteur oyo asa nzambe te. Bo créer là même ba réunion ceux qui bobimi na balabala église esili bobimi libanda si je na bino komika ya prophète, si je na bino komika ya maman pasteur, si je na bino, si je na bino er biso tozo za place ya nzambe pona ko juger basali na ye. Ye nzambe osala eloko te aotala biso ndenge biso tozo juger, mais biso tozwi place te totikeli nzambe charge na ye omona ke nzambe ye moko ako juger bango na mabe o bazosala na place to condamner, na place to finga basala nzambe, na place to loba mabe na bango oya biso eza charge biso tokoki kozwa lobi ke non ngai na part nanga il faut na fukama na sambela rapona pasteur nanga. Soki osala rango masière nzambe apambola yo osambela pona famille na yo pona libota na yo ozosambela pe pona basali ya nzambe vraiment oza béni au nom de Jésus. Ponza maromona ke pasteur aza na ina ndako ya msusu azosala na ye makambu oyo biso toyoka ke ba pasteur basala kabwe, mais eza na sœur moko boye afukami azosambela pona prophète wana. Vraiment, même si likambu moko mabe linga kokomela yo nzamba ko empêcher pa yebi ke ozwaka pe souci ya batu osambelaka pe pona batu osambelaka pe surtout pona basali na ye. Vraiment nzambe a pambola biso nyonso toza en ligne awa conseil ngana ngana pesa ngai na bino lelo qui est la première amour, la première amour, où est Jésus-Christ de Nazareth, où est atika kamwana na ete, où est atika kate, où est yi, alobi ba, où est yaka epai na ngai, bazonga jamais maboko pamba. Nzambe erazo benga biso pembe na ye, abengi biso na songi te, abengi biso na kofinga baninga te, na kokondane baninga te, même si omoni ngai nazoloba na bino lelo, nazana ba défaut na ngai pe. Mais yo kotala ngai te ba défaut nga nazo bimisa ba défaut na ngai kotala te tala ndi ba parole oyo nga nazo bimisa soki vraiment nzambe apamboli olobi ke non sert à rien mamba lobi eza ya solo osengeli nga bolimbisi na mabe o nga na sala na place o condamner ngai na place o bambanga libanga na place o loba mabe moko boye oyo peut-être nzambe olia punir nga na erreur na sala ki punition o nga na sali nzambe zongiseli yango yo po yo juger nga avant ye a juger ngai. Donc totika ko juger basala nzambe, totika ko critiquer bango, totika ko loba bango mabe, totika vraiment nzambe akosepela te na comportement oyo biso tozozwa place po biso to ide avocat moko o aza pembe na nzambe eza Jésus-Christ de Nazareth yende balobi aza avocat na biso auprès du Père. Jésus-Christ de Nazareth. Donc musala wana eza ya Jésus ndi azotala bana na ye pourquoi ya osala bo pourquoi ya zotambola bo eza musala oyo ngana yo tokoki osala te. Vraiment eza musala na yo te, eza musala na ngai te, eza musala frère te, eza musala sœur te. Eza musala ya ye moko Yesu Masiya oyo apesaki corps âme esprit na ye pona biso tozala sauver. Andima ko tangisa makila po yo na matobika. Pona ngana ko kopesa moi conseil soki omoni église wana ezobetiso libaku okoki ko déplacer okena yo ko luka église mususu mais ezalaka bien te ko changer d'église eza mabe po ozosala kindumba ya molimo ezosala kindumba molimo po moni moninga na danger pourquoi o teyaki papa te aza papa na yo aza musala nzambe aza papa na yo tobenga bango ba papa. Je pense pas que ceux qui le papa na yo azotambola ndenge pasteur na yo azotambola mabe okoki kozwa non o filmer papa na yo to ozwa comment ozwa berère papa na yo oya na mon internet to koma ki non ceux qui église ebimi yo sera liboso bimote mi libanda oyebite
Papa kuto éviter papa. Avant moi bima on a certain té. Éviter. Ya on dit ba mabe zo comme la biso ebele, mususu tozo kufela bana. Mabe mo zo porte na biso zo za la polele, ko biso mo ne tozo fongola. Biso moko tozo fongola porte na biso ya mabe, po tozo condamner basala nzambe, tozo zwa place ya nzambe. Totika bango na mabe, soki baza bandumba gloire à Jésus, tika bango nzamba punir bango. Soki bazo sa mabe, gloire à Jésus, nzambe ne muta o juger bango. Ezanga ina yote, vraiment nzambe a pambola biso nyoso, a pesa biso motema ya kozongela premier amour. Pour na yebi soki ozui décision lobi ke nangai natiki nanga osambela. Na vai nanga na ndako e olembisa yo pe oya tu oya pembe na nzambe e olembiso. O koma ba pasteur vraiment ba komo olembisa batu na osambela. Ba prophète o penza ba komo baise batu ko sambela. Na ebite papa Mike akoki otangela biso verset moko, atangela biso verset moko o eza na Apocalypse chapitre 2 verset 2 à 5. C'est papa Mike akoki otangela biso pour la gloire ya Jésus-Christ de Nazareth. Papa Mike atangela biso yo poza na ndako so oza na Bible okoki ko fongola Bible na yo otangi na Apocalypse chapitre 2 verset 2 à 5 oyoka eloko nini nzambe ayebisi biso donc nzambe asengi biso tozongela amour, tous on est la première amour, au premier amour, et ça Jésus-Christ. Oui, papa, Amen. Shalom, shalom. Je lis au nom de Jésus. Amen. Je connais ce que tu fais. Je connais tes efforts et ta patience. Je le sais. Pardon, Bandela, s'il te plaît. Je dis au nom de Jésus, Apocalypse 2. Apocalypse chapitre 2, le verset 2 à 5. La Bible dit ceci. Je connais tout ce que tu fais. Je connais tes efforts et ta patience. Je le sais. Tu ne peux pas supporter les gens mauvais. Mauvais, oui. Certains disent qu'ils sont apôtres, mais ils ne le sont pas. Tu as vu ce qui valait. Tu as compris qu'il mentait. Tu restes patient. Tu as souffert à cause de moi et tu n'as pas été découragé. Mais j'ai un reproche à te faire. Tu n'es même plus comme au début. Souviens-toi, tu avais bien commencé et puis tu es tombé. Change ta vie et agis comme tu agissais au début. Si tu ne changes pas, je vais m'approcher de toi et je vais enlever ta lampe de sa place. Amen. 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 Ok. Amen. Nzambe a pambola biso, Sœur Fifi. Oui, Apocalypse 2, verset 2 à 5. Donc, ce qui Nzambe a touché motema na yo, que Nzambe a bengi yo ndenge lelo a bengi Ariane. Aebisi Ariane ke zonga po yo oprometa ki Nzambe, soki Nzambe apamboli yo ke okosala na elanga Nzambe, donc okoya na église okoluka eloko moko okosala pa mama kibabi bayokite. Ma mutolo bi bayokite. Ah na bandela. Oui, a bandela oyokite, oyokiba ezolo banase. Oui, Apocalypse chapitre 2 verset 2 à 5. Apocalypse 2. Oui. Chapitre 2, chapitre 2, verset 2 à 5. Donc, je lis au nom de Jésus. Amen. Je connais tout ce que tu fais. Je connais tes efforts et ta patience. Je le sais. Tu ne peux pas supporter les gens mauvais. Certains disent qu'ils sont apôtres, mais ils ne le sont pas. Oui, tu as vu. Bon, il y a la Bible, mais que interpréter mon qui est. Donc, pas mal que tanga. Non, continue. Oui, tanga place wana kaka. Pour répéter. Ah, certains disent qu'ils sont apôtres, mais ils ne le sont pas. Oui. Bah, tu me souviens que baza ba apôtre que oh baza na bango ba apôtre te ba yeka na église koko sabana nzambe ke baza ba apôtre. Tu as vu ce qu'il valait, tu as compris qu'il mentait. Tu restes patient, tu as souffert à cause de moi et tu n'as pas été découragé.
mais j'ai un reproche à te faire. Tu ne m'aimes plus comme au début. Oui. Souviens-toi, tu avais bien commencé et puis tu es tombé. Change ta vie et agis comme tu agissais au début. Amen. Si tu ne changes pas, je vais m'approcher de toi et je vais enlever ta lampe de sa place. Amen. J'espère que Toyo Kibiso Nyaso, Nengenzambe a bendi biso matoi. Waneza Jésus-Christ a bendi biso matoi vraiment. Que tozonge la bolingo ya liboso. Obandaki bien na kata église oyaki yo toyaka église pour na Nzambe, toyaka église pour na prophète te, toyaka église pour na mama pasteur te, toyaka te pour na protocole, soki protocole to mutu moko asali yo pasi yo kimi église, ale o kimi na église okomi ko loba pa batutu ke non église wana. Peut-être yo bato yo zo pesa information, peut-être guérison na bango ezande na église wana o yo zo kimisa. Yebaka maladie ya batu wana, problème ya batu wana, yo koma avocat ya kolongola batu na kati ya église to koma na ebite na bengo nani kombo ni tokoki opesa oyo salaka na kati ya église. Yebake charge ya bato yo zo kimisa, charge ya bato yo zo bimisa. Nzambe arozwa masumu na bango aotanga no epai na yo. Donc lelo nzambe apesi biso makasi lelo ya opusa na vraiment liboso poto zonge na musala na biso oyo tosengaki Jésus. Po biso nyeto toza awa toloba na nzambe soko pambolinga na kopesa yo bo. Nzambe soko pesinga bo nga na kopesa yo. Même na Bible ba oyo ba senga nzambe pambola ba nzambe tuna ka soki na pamboli yo opesa nga nini. Nzambe tuna ka bongo vraiment soki na pamboli yo opesa ngai nini. Yo prometaki nzambe opesa nzambe nini. Po biso na tana biso peut-être il porte liwa efongwama ki nzambe moni ke mwana a prometaki nga akobando gagner ba âme. Okufa te faut ça la musala na yo. Il faut ça musala na yo. Okufa te zonga na mokili kende ko sala musala oyo yo prometaki nzambe ke non na ko sala. Maintenant soki na sali yango te yebaka nzambe ne mutu akopinir nga na place bata mokili batanga wana babomanga nzambe mutu akopesa nga punition. Alors que soki nzambe alobi punir yo nzambe alobi aboma yo et ezala plus grave que oyo bata mokili bakoki ko sala yo. Donc on nyonso ayebi ke azana promesse to ve asala na nzambe vraiment nzambe apesa o makasi ndenga apesinga lelo ya opusa na liboso na bino ya kosala ve na yo koloba ke nzambe ngai nalobaki na ozala protocole na ozala boy ou soit ndenge to okota année ya sika po balobi chaque fin de l'année bana nyonso bakotaka na alliance ya papa na bango. Papa na bango o eza prophète na yo, o eza pasteur na yo, o eza apôtre na yo. Donc ergo kota na alliance ya sika ya papa na bino, meka ko kwisa ba promesse nyonso pesa ki nzambe na sala kite o tiki yango o yebisi papa na yo ke papa sambela po na ngai, prier po na ngai, charge oyo na sengaki na nzambe na 2009, soki 19 na sali tende to kota 2020, papa sambela po na ngai charge wana elongwa na sala obi bisi nzambe ngana na makasa o sala te, na o sala na ngai eloko te, o sali na yo te. Mais so za makasa o sala moni ko sala kite, ndenge to kota 2020 na décembre le 31, papa azo sali sabana neso ve a kota biso na alliance na ye. Vraiment profiter au côté de l'alliance en Nzambe, na nzela ya prophète to apôtre to pasteur na yo maboko boy. Charge mon côté et l'autre mon côté, kota vraiment maboko na yo polele au banda 2020 na engagement mususu oyo koki kozwa na église. Moi na Nzambe nyonso faza na charge na église na bango oyo asambelaka ou soit o bando gagner ba âme ndeti nga na prometa ki nzambe na oza gagner âme de pona linga yango na banda toujours ko gagner ba âme na olemba te nzambe apesa biso tout le temps makasi apesa biso ba inspiration apesa biso ba parole ba nini tout oza toujours pembe na bino pona oyela bino parole ya Jésus Christ de Nazareth. Soki oza protocole kolemba te sans musala nzambe soki oza chantre nani o nyonso moni ke yo lingaka osalela nzambe ngana ninga na yemba so nazara na voix ko yemba menga na yemba po na nzambe apesa inga voix wana te mais apesa ngane munna ko loba munna na ngoloba oyo na bino ne na ninga loba un peu trop là na ninga loba trop
na banogane na ba am parce que ba am balinga moko loba ozo betala ma solo azo seka et tout ale na tia ko seka o kotisi liloba nzambe ya kokima te ba ona so baza ba amina na nini na WhatsApp ba yebi so benga na téléphone to welela ba am na riti beauté donc so to kotisi to mo welela yo ngana gagner to mo welela ba am na riti beauté donc to welela vraiment ba am na riti beauté poto mema bango na nzela ya nzambe o pa moni aza touché nzambe apambola biso nyonso biso tozana veille na biso le 31 so oza na église ya osambela to moni ke oza dessus na mamba ba église so ko ya na église na biso eza na France to bengi yo yaka kokota 2020 pamba te kota 2020 na mabondeli otika famille na yo otika bana na yo otika libota no mobima maboko ya nzambe po ozala protéger 2020 mobima ningo komi lelo na 2019 lelo toza le 40e chérie lelo toza le 22 toza oui toza le 22 décembre ningo komi le 22 décembre yebaka ndenge yo komi eza bato bisusu ba comité nayebi ke okendai pe ba matanga batu peut-être yo bali te mais ça fait na batu babali yo msusu oboti te ça fait na batu baboti donc nyonso esalami ya mabene ya malamu esalami na 2019 siko na 2020 soki obala ki to nzambe nga na obala ok le banka de 31 mwana nyonso aye kokota na alliance ya papa na ye mwana nyonso aye kokota na alliance ya papa na ye profiter okota na alliance ya papa na yo ok, quand on alliance à papa na yo sambela nzambe ya lola apesa yo amour po moni so ko ke l'église so église wana za mabe faut osinga nzambe ko ke église de peut-être pour sert à rien na sambela rakuna to sert rite beauté apui ya rakuna non yo olingo ke église même si nga na invité yo yaka na église na biso yo mwana nzambe osala nini ofukami otuni nzambe église wana nazokende papa lakisanga eske na place que no beta libakute na place que no sumukate na place que no loba mabe moko te senga volonté nzambe po nzambe soka yebiso ke kende za nga même so moni papa na otambola mabe oromona ele kola papa oya boti yo je pense pas que papa oya boti yo soki otambola mabe yo oropublier ye to ko banote mana balabala po baloloba ba n'importe quoi pour na papa na yo orobomba sonya papa na yo obano sambela po na nzambe yo kela papa na nga mawa longola papa na nga na mabe oyo longola papa na nga na soni oyo nzambe mais si on est dans l'église pour un sentiment de mon amour, soit une église pour un sentiment, à comme une église, oh y est bas sous-souté, à Zanani, on s'est retrouvé et pessier biloba loba et tout, église et bimi, pasteur, maman pasteur, sœur qui n'a ni serbo. Donc pour une église on est à place na yete. Alors comme luka, comme luka marananko pour azwa kaka message to azwa si je quoi ya ko robeta libanda yo ke tonga basala nzambe mais batino boza en lune awa o bolandi nga vraiment nzamba pambola bino apesa bino makasi to tia na mituna biso ko loba mabe ya basala nzambe eza péché oyo nyoso alobaka mabe ya basala nzambe ayeba ngona mutuna yeke asalaka lisumu ndenge bible yebisi biso osalaka lisumu pe ndenge ni kozongela amour na yo ya liboso te o eza Jésus Christ à cause ya prophète à cause ya maman pasteur à cause ya sœur tel basala ki soki nini nga na yebite obaya ko kendo sambela ondima ovanda na ndaku nzambe a opinir yo là il faut yeba ngoke non ndena zabo na za na punition ya nzambe peut-être omona makamno zo ko avancer te mitala loba ngai na kena so église te pour na prophète po eza lo yo vi charge wana memiango o gardant na motema donc oboy ko salela mokonzi na yo na binga bango banani ba pasteur ba binga ba esclave à Jésus oui oboyi ko salela mokonzi na yo to papa na yo pona ba esclave o bazo l'accepter biso Jésus Christ donc yo boyi papa donc oboyi les créateurs pona ikela mo c'est ça non donc oboyi créateur pona donc eza vraiment na sensité tozonga na makolo nzambe tozonga la première amour na biso tozongela vraiment première amour c'est rite na moni bat ba senga adresse oroki ko bandotia adresse ya église na sewana pona le 31 o nyoso moni arolinga a kota na alliance ya sika que na 2020 makamna e fongwama soki ça ki mabe na robita lisolo ngai na ezaki 2017
2017 na bando samba une église moko boye l'église wana vraiment prophète wana za otambola mabe entre parenthèses mais elle na bimi l'église wana tellement na lobaki trop et dérangeant ngai et dérangeant ki nga jour mususu na benga kai na téléphone invitera prophète wana na ndako nanga na ebisi papa ngai vraiment na lomo église po na yo apona nga ndeni na ebisi talo tambola bo ngai sepelisi ngai te mais ndeni na otambola na omi mona siko na omi ko yi na église na omo yo kakanda po na yo na makambo kwa mabe oyo osalaka ayebisi nga sert à rien na sengi yo bolimbisi na kombo nzambe limbisa nga na mabe o na salaki ezambala liboso na mona ser moko a reprocher nga na mabe na salaki na tambolaka so na lobi na sala yango te na kosi mais fukama na sambela pona yo na fukama aza prophète a déclara maloba open l'autre zo mona misusu zo kokisama na kombo ya Yesu a déclara a sengela nga pe mawanzambe na kanda o na kangaki pona basala nzambe po soki pasteur Jean Salio mabe yo kozona pasteur Pierre na ba pasteur tel osangisi bango tout na kati pona mabe ya pasteur Jean donc nzambe a pambola biso nyonso tozwaka vraiment temps mingi ya kotanga pe bible ya kopusa na pembeni ya nzambe biso toza na prière na biso ya butu toza na prière en ligne toza na prière en ligne chaque butu à partir à 22h awa tokomi 21h26 minutes à partir à 22h30 tozo ça la prière na biso en ligne oyo nyonso pa ozala toucher ke nzamba simbiye akota na biso asambela na biso ensemble oye ko hésiter te soki molimo nzambe sengi yo biso nyonso molimo nzambe ere banda kotinda biso sala boye to banda ko boya to okaki soni mais er temps na biso ekoki ba forcer biso te mutu pa tindiki biso na makasi te biso moko to telemi to sa musala nzambe donc yo biso molimo nzambe tindi o telema o sambela ko hésiter te peut-être nzambe nyenga pienga makasi lelo na sola na bino peut-être lobe opesa ngai te opesa mutu mosusu donc yo biso nzambe apesa makasi o ya pembe na ye ko se poser ba question te yaka yoka liloba yaka sambela yaka senga nzambe oyo nyonso eza posa motema na yo ya zawana pona ko pambola biso to kota prière ya 22h en ligne to sambela to senga mawanzambe to senga protection to senga bénédiction to senga sagesse pe intelligence na vie surtout ya bana na biso na bamboka oyo toza toyebi ndenge mokili ya mboka ngo ezotambola mingi mpona bana eza vraiment malamu mingi te mpona éducation ya bana vraiment kosengaka kaka protection divine na vie ya bana na biso vraiment nzambe apambola biso nyonso toza en ligne nzambe apambola yo soki oza na besoin ya kokota prière en ligne ocontacte ngai na numéro na ngai eza plus pardon, une minute là, donc ça. Au tac une minute. Voilà. Donc, au contacter le numéro nanga est plus 243 89 85 72 630 plus 243 89 85 72 630. On est à WhatsApp nanga oye bisinga oye pa nanga na WhatsApp. Nga na kozwa numéro na yo na kokotisa yo na prière na kokotisa na prière poto sambela to luka Jésus ensemble maya misu oto lelaki na 2019 na 2020 to boyi yango au nom de Jésus Christ de Nazareth soki nzambe azopambola bato misusu pourquoi pas biso soki nzambe azopesa bato misusu mbongo pourquoi pas biso ba oya ye soki nzambe azopambola tozomona bato nyonso nde bazozala béni pourquoi pas yo na ngai oyo toza lelo en ligne vraiment nzambe apambola biso to kota prière à soir ba oyo pe baza numéro ya sœur Rite Beauté bo contacter Rite Beauté a kota bino ba oyo baza na ngote numéro ya Rite Beauté eza plus 33 7 6 7 18 88 36 wana eza numéro ya sœur Rite Beauté vraiment nzambe apambola biso tokota 2020 na kimia ba o nyaso ba ebi ke ba kondana ki basala nzambe to finga ki to lobaki mabe pona basala nzambe vraiment na buto lelo avato lala to singela ngo bolimbisi au nom de Jésus po nzambe moko lobi ne jugez point botika Yesu ye moko a juger basali na ye po ba komaki basali batelemaki liboso ngana o tembo to pakola ba mafuta eza nzambe ntapakola bango mafuta bango na mafuta wana bazotambola na désordre wana etali bango na nzambe na bango
ozomona wana etali bango na mokeli na bango oyo apesaki bango mafuta wana biso toyoki liloba nzambe tosilisi nzela tozongi bandako na biso vraiment nzambe apambola yo apambola ngai toyebi ke tosala mabe tofingaki basala nzambe tokritikaki tokondanaki tofondaki bahistoire mpona basala nzambe vraiment ngai na yo lelo ava tolala mpo mutu tu asalaka yango sur 100% eza na 99% tosalaka yango tokondanaka bango na maloba tofingaka tokoma bajuge tozwa place ya yesu tolobaka n'importe quoi mpona basali na ye ngai na yo avant tolala tofukama vraiment tosenga nzambe bolimbisi alimbisa biso peut-être wana eza porte oyo ebandeki kokangama mpona bénédiction ya yo peut-être eza porte oyo ebandeki kokangama mpona bénédiction ya motu mosusu vraiment na buto lelo tosambela tosenga nzambe afongola porte alongola masumu asokola biso na makila soko omoni église wana ezosimba te okite na yo mpona comportement peut-être ya mama pasteur to ya papa pasteur kite na yo na place ozwa masumu na place nzambe amodire yo kite na yo luka na yo église mosusu nzambe akopambola yo tozala bien na basali na ye tosambelaka mingi mpona bango ozosambela mpona libota na yo pense mpe na basala nzambe sambela surtout mpona paster na yo sambela mpona mama paster na yo mpo baza bato lokola yo na ngai place yo kweyaka place ye pa kokweyaka eloko ezodifférencie biso na bango eza kaka ke bango baza na grâce peut-être ya omona makambo na biso avant biso moko tomona yango peut-être yango wana kaka me mai oyo oza nango na nzoto ye mpe aza nango makila oyo oza nango na nzoto yango mpe mosala nzambe aza na yango donc toza kaka bato lokola bato nyonso vraiment senga bolimbisi soki osalaki yango nga mpe nzambe alimbisanga na mabe nyonso nafingaki basala nzambe na kritikaki bango na kondanaki bango yesu limbisanga limbisa mpe basere nyonso tozala bango limbisa mobali na ngai limbisa bana na ngai vraiment nzambe apambola bino soyez béni au nom de Jésus Christ natikeli bino nzembo ya pèlerin ya ser lor mbongo oyo eyebisa biso ke na ntango asuka okokufa nzambe akotuna yo na mokili osalaki nini na part à Jésus osengaki yesu mbongo apesaki yo osengaki yesu bana apesaki yo osengaki yesu santé apesaki yo nyonso osengaki nzambe apesaki yo maintenant yo na part na yo osalelaki nzambe nini donc tozala juge na wana mpe ezaka te bakojuge mpona masumu mpo ofingaki mpo tongaki mais tokozala juge lisusu mpo nzambe akotuna biso nyonso yo osengaki nganga na apesaki yo olobaki nanga na batela bana olobaki nanga na pambola yo olobaki nanga na peso mariage olobaki nanga maintenant yo siko na mokili osalaki nini mpo na ngai peut-être ka wana moto okokotisa na enfer okozala malamu mais osaleli nzambe eloko te nzambe aopinir yo oke na enfer vraimen tosala mosala nzambe ntango ekomi na suka ntango ebelemi bana nzambe totelema tosala mosala oyo nzambe apesi biso toza béni au nom de Jésus.